Très chère divinité de la matière que vous êtes, je viens encore devant vous pour partager certains points qui concernent notre vie après la mort. C'est quoi la mort? Quelle est son importance? D'où vient la mort? Chaque fois, on se pose la question pour nous. Liwa eza nini? Souvent, bato babangaka liwa mpona bayebi te koto bakendaka bazokende wapi ndenge batamaka nsima ya liwa. Mais moto moko ya kopose ngai question ya lobi, mais yo nanu yokufa te, boni yokolobela biso moto soki akufi akendaka wapi? Nabotama prématuré na 6 mois. Nazalaki conscient ntango oyo nabotamaki. Abandaki koki alors ekoyeba ntango oyo nazalaki bebe. Nayebi keno nakufaki. Ntango oyo nakufaki. Nayebi kote nakendaki. Nayebi koma nazongaki. Yango wana sija lelo te. Sija lelo toye kolobela liwa eza nini. Avant nanu ya kolobela liwa, esengeli kolobela mpona nini tozovivre na mokili. Nakolinga te tozwa ba minutes ebele, juste 5 minutes soit 10 minutes. Mais na 10 minutes wana nakosala effort naloba l'essentiel, juste kaka l'introduction. Ndeko nanga yokoki kozwa nyonso ya mokili, yozwi mbongo, yozwi mibali, yozwi basi, yozwi bana, yozwi badiplôme. Un jour yokokufa kaka. Nyonso oyo motu ya kokangama nango makasi, un jour ya separaka nango. Quel que soit yolingi mobali no mingi, soit boko kabwana na trahison, soit moko ya kokufa atiki moninga, de même peke mwasi, de même peke molibani. Yokoki kolinga bana no makasi, quel que soit yolingi bango mingi, un jour boko kabwana yokokufa, soit bango bakokufa yava yo. Yokoki kolinga montre na yo mingi, un jour yokobeba. Yokoki kolinga lupango no mingi, un jour yokokufa. Même ata ozalaki na 50 mapango, bakokunda yo kaka na mwa mesure moko ya mabele. Pe alors na mwa mesure wana, peut-être bato nyonso yosungaka ntango yozalaka na bomoi, bakoyaka kasusu kotia propriété na tombo na yo te. Mbola soki ebeti yekoalibuka tombo na yo. Sima nango bakoya bato misusu baye basombi libulu oyo bakundaki yo bakisi moto mosusu. Mpona nini basondolaki yo? Nyonso yokokangama nango esengeli kaka yo perdre nango. Mais pourquoi nyonso tokangamaka nango esengeli kaka to perdre nango? Bitsa moto na mokili eza nini? Soki tout est vanité. Totangi ba classe, yozwi ba diplôme, nasali effort, nazwi ba médaille, nazwi ba titre, nazwi ba lokumu, nazwi connaissance. Nakomi neti sana. Mais un jour nakokoma passé. Un jour nakokufa. Toyebi bakonzi ebele
président Mobutu, président Kabila, papa Tshisekedi, papa Lumumba. Basala bakombo. Mais lelo oyo, combien de personnes bakendaka pour avoir sa propriété na tumona ye. Tango yo njoza na mbongo, tango yo njoza na capacité na mokili bato bakozala ebele pembe na yo. Mais soki okufi yo kozala yo moko. Moto abotamaka ye moko, même ata bapasa mutu na mutu ya botamaka na seconde na ye. Moto abotama isolé. Preuve na kati ya libumu mpona mwasi ya zwazimi mai ya mobali yebimisaka plus de 12 milliards de bébés. Kaka moko moto azalaka sévère missionnaire mpona ya botama to pe ya kola na libumu. La même chose sur terre. Est-ce que bit na biso sur terre yezali kaka kozwa mbongo? Soki ezalaki kaka mbongo, pourquoi mbongo esombaka liwa te? Est-ce que bit na biso na mokili yali ezali kozwa badi diplôme kaka? Soki ezalaki mbongo, combien de diplôme yetikala batekela nguba moto kufa? Est-ce que ezali kaka bali médaille? Combien de personnes batika ba médaille? Est-ce que ezali kaka kobota bana? Combien de personnes batika bana? Est-ce que ezali kaka kozala na mobali ya mbongo? Soit mwasi ya kitoko makasi, soit basi ebele, soit mibali ebele. Combien de personnes babundisa bamibali, babundisa basi mpona bote na ye, mpona mbongo na ye? Mais jour ya kokufa ya kokende kaka ye moko. Alors, si je na biso lelo ezali koyeba motu soki akufi yakendaka wapi. Mais yava na le expliqué motu soki akufi yakendaka wapi, esengeli na loboyeba ntina na biso na mokili ezali. Motu. La Bible dit dans Genèse, Dieu dit, Eloa, Elohim, parce qu'il les a plusieurs. Alors, créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Nzamba zui parti na ye à kotisyango na kati motu. Bita motu na mabele ezali nini? Ya kolamusa nzambo alali na kati na ye. Tu sais, les disciples balobi na Jésus, to ali tiki nyoso, to landi yo, to kozwa nini, yalobi, nyoso yo bokozwa, ezali kaka ba matabisi. Nzembo moko na katolike bayembaka. Luka na ino, bokonzi bwa likolo, bisusu bisonde ozwi yango sima. Luka na ino, bokonzi bwa likolo, bisusu bisonde ozwi yango sima. Bokonzi bwa likolo nini ye, zala motema bolamu. Luka na ino, bokonzi bwa likolo, bisusu bisonde ozwi yango sima. Luka nano bokonza likolo. Bokonza likolo wana ezali likolo ya mapata te. Partie supérieure, partie ya kimonzambo yo fandi na kati na yo. Mais comment? Donc ko ali manifester partie ya bo ali nzambo yo fandi na kati na biso. Alors pour na manifester partie ya bo nzambo wana, première chose, esengeli kosi identifiaka na ba événement te. Comment s'identifier na ba événement te? Na 10 commandements. Premier commandement, nzambe ya binini. Okolinga nzambe mokonzi na yo na motema na yo mobimba, na mabanzo na yo mobimba, na molimo na yo mobimba,
yo kozala na nzambe mosusu liboso na ye te. Pamba te nzambe oyo ya yo azali nzambe moko jalo. C'est-à-dire, pour na nzambe, il y a se sentir très important de pas na yo. Dieu a amoureux na ye. Topé amoureuse na ye, mais fidèle à lui. Comment nous connaissons nzambe fidélité? Ezali lorsque Paul alobi nini ekokabola biso na bolingo ya nzambe? Liwa, mbongo, kitoko, problème, maladie, eloko moko te. C'est-à-dire, linga nzambe koleka problème na yo. Des fois, je sais nga pasi na yambi motabi. Maître nzambe linganga te. Pourquoi yazo tika ngai na souffrir? Donc, pour na yo, souffrance ezali donc ngela kisi kenya nzambe linga kayote. Tandis que nzambe azali, nzambe azamu monoko wana yozoloba. Pema wana yezu bima na kati ya monoko na yo. Ya mwana nde ado na présence na ye. Devant nzambe, souffrance ezalaka te. C'est-à-dire, souffrance ezalaka créer na cerveau na biso. Nzambe soki a remarqué yolingi makasi na bonheur yako tina malheur. Pona yata na soki yolingi makasi na malheur. Soki yolingi makasi na malheur na leur bonheur, nzambe ya rebelaka kiboma. Nzambe ya kolangwa yo. Nzambe azali mutu ya yokaka kanda ya tombaka pe ya mori. Mais plusieurs personnes bakoya kanali piège comment. C'est comme moi les bali. Yalingi ya bala mwasi. Alubino yesengeli na nale tester. Na zumbongo na se na kiti. Mwasi ya yimimbo. Pandaki ya yimimbo. Na kozala susu na makanti ya ko balete na bineni azali maboko milai. Soit alors na li bimisi na ba restaurant azana yesengo me jour yo toko zanga mbongo akomi kanda kanda. Par là il y a la kisine alinga te mbala moko ya kwali perdre ba ya avantage. La même chose nzambe. Des fois il y a de la biso bonheur na leur malheur pour na kwali tester niveau ya bolingo na biso. Et pas na est-ce que tu lingi makasi des fois il y a ça la gapkeno parce que nzambe te. Donc Satan te moto a créé malheur nzambe. Yalobi na livre ya c'est moi qui crée le malheur pe bonheur. Yende moto akela li felo akela pe lola. Yepe moto yakela kolela na koseka. Salomon dira chaque loko ingeza na tana na Ecclésiaste. Ingeza na tana kolela na ya koseka. Alors pourquoi nzamba sana batan wana double? Nzamba lingi nini? Yo linga ye na tous les deux à leur temps. Ingeza na bato balaka nzambe kala tango ya malheur. Nzambe soko babolinga okomona mwendo ko na kosala ngai ingeza na bato basala ngai ba promesse. Biso nzamba sali na kosala kado tango nzamba sali ya musena ya boya ya beke ya boya pe ya pe. La même chose, nzambe ya testa biso. Tangu ingeza na souffrance, motazai wali pusa na pembeni na nzambe mingi. Tangu akomi na bonheur ya bosa nzambe. Nzambe sko ya kolbani non. Pona mwana nga yoyo yali na mingi, yesengeli nango misa ya na souffrance. Ya mwana batu misusu nzambe ya tika ka bango na souffrance pourquoi? Soki akomi na bonheur ya bosa naka kolinga nzambe. Linga nzambe koleka mbongo na yo. Linga nzambe koleka musala na yo. Jaza na batu misusu yo bazalaki na temps pona nzambe tango nanu bazalaki ba chômer. Mais tango ya zui musala azaka toujours na tenter. Et alors que nzambe azana besoin yo linga ye na tous les moments. Plus yoko pesa sens ya vie na yo kombo que non, je vis pour aimer que Dieu. Yoko linga nzambe ni nzamba sa motote. Yoko linga ye soki yokomi inébranlable. Soki yokomi donc zen. La Bible dit moi na David azobela, David azo
sambela tango yo mwana David akufi David akomi na ye koadore c'est-à-dire souffrance ewumbumelaka douleur ewumbelaka makasi na kati ya molimo na yo te tokosenga na moto azali koalifime alala te parce que ya kopesa quand même. Alors souffrance Dieu ale wumela makasi na vie na yo te soki mpo na yo priorité na yo yale ezali ngombe mibali basi tout soki nzambe ya remarke que non yo makanisi na yo tout yezalaka na yeloko boye nzambe aza nzambe moko jaloux ya kokomisa yeloko wana douleur ya kokomisa ngo souffrance. Tu peux vivre une vie sans pourtant vivre. Tu peux vivre sans le Dieu vraiment dans l'existence réelle. C'est-à-dire, l'homme vit primordialement pour manifester l'amour de Dieu dans la création. C'est-à-dire, na temps, na espace. Lorsque on parle de l'espace, c'est-à-dire place, bah, endroit, c'est-à-dire linga mabele, linga circonstance, comme là, moment ya bonheur, ça la adoration, moment ya malheur, ça la adoration, moment ya trahison, ça la adoration. Moi, na nzambe ya mille la devant batuti. Na yebi mutu moko na Bible. Joseph. Azaki mwana suka. Abo yale boko ami pembeni ya banyama. Mais kuna na nyama ya kolisa kifua azalaki isolé abandaki kolinga nzambe kote moko ebatama bandeko na ye bazalaki na ville plus moto amanifestaka bolingo nzambe na kati ya isolement ya souffrance plus nzambe ya manifestaka aussi si bolingo na ye nzambe atuti motema ya prophète Samuel akiti aye na ndako ba David alobi nzambe atinga pona mokonza mboka ono bana ngai yabi no nzambe alobi bana ngo bazawa te mwana moko azawa pe ono yaza na zamba balandi David na zamba tala ndeko na ngai yokoki yoza chômeur yokoki yotanga te yokoki yozangi bote yokoki batu bacholi yo. Lorsque tout va mal, ceux qui battent nyonso ba rejeter yo. Ceux qui olingi batuana ba vivre miracle na yo. Ba vivre bien les camps, bazala na sia makolo na yo. Bosana bango. Adorer nzambe. Vivre na kati ya boale lingo na adorer nzambe. Muto yo wazaka amoureux ayokaka lisusu te. C'est comme bana basi, c'est comme bana ya bali. Ceux qui ont tombé déjà, il y a moyen de c'est difficile. La même chose, bolingo nyoso to vivaka na monde. Ngezali cet âge pona ko aliye kola kolinga nzambe. Ceux qui olingi nzambe inconditionnellement, nzambe na lingi yo teke pona yo pesa leloko. Na lingi yo pona rôle na ngana mukili yo zali donc nazali pas les vivre kaka pour t'aimer. Tu es l'amour incarné. Par là, nzambe ya kwani créer ma situation. Ni eleki na makasi. Situation na yo te moteleki na makasi. Na yelelo pona kolobela yo tina ya vie na biso sur terre. C'est d'aimer l'amour. Kolinga nani? Linga nzambe koleka batu nyonso. Elaki siteke yokangisa batu ba ennemi pas. C'est-à-dire nzamba fwandi na kati ya mutu nyonso. Plus yolingi nzambe plus yokolinga ndeko na yo. Même ata moto asali yo mabe yobi te nzambe yalingi ya tester bolingo na ngai. Par là, yosali ngai mabe nasali yo malamu. Osali ngai mabe nasali yo malamu. Yo moko yokomema makala moto na moto. Yezaki kaka première partie pona koloba na bino c'est quoi? Tina nini ya existence na biso na moki. Mais comme nous avons date sur le bateau Koufa, date sur l'Afrique, tu fais ta journée à Bamor, on a à parents. Mais respect, le bateau sur Koufa. Dès qu'on a un jour,
biso nyonso tokokufa. Tese nayokaki mpasi na publie photo ya prophète moko akufaki na Facebook, bamisusu bazofinga ye. Azwi akufaki akanisaki ye nde Nzambe. Bongo yo nde yokotika na libanga ndeko. Moto nyonso ya kokufa. Esengeli to ali préparer liwa na biso. Comment toko préparer liwa na biso? Yoko préparer donc liwa na yo na ko aller vivre chaque seconde neti etikali dernière seconde na yo. Y être extraordinaire dans l'ordinaire. Les biens, il faut les faire très bien. Ça la ka malamu avec décision. Ceux qui esengeli ndio alintea tea très bien. Ceux qui esengeli ko aller yede pe très bien. Ceux qui esengeli ko sala musala sala musala pe très bien. Ceux qui esengeli ko linga bana na yo, mwasi na yo, mobali na yo, linga bango pe très bien. Pambate seconde yo yikoya peut-être zali liwa na yo. Tango yo yoko kufa yoko kende na bikite diplôme te. Mbongo compte na banque te. Baninga bazo lala nzala. Na les mêmes avenir na yo wana ba fazer baza. Mais yo na compte na yo mbongo miebele. Ndeko no yazali kwa le nyo kwama na bana. Mais yo biloko yo bwaka kana fulu. Prépare ta mort. Na présent na yo. Moto soki akufi lelo pendant 3 jours. Moni tournaka. Pona wali pesa message na bato nyonso yo bayebaki. Sima 3 jours. Pendant 40 jours. Azalaka toujours na biso. Ya komona biso, ya ko yoka biso. Ya koki même kwa bima na ba dans na biso. Sima ya 40 jours, ange amour ayaka kobenga ye pembeni ya cimetière. Molimo no ye kobima. Singa moko yekangaka banzoto na biso ya molimo na ya bikoma wana etikala. Babenga yango cordon d'argent. Sima nango ange de la mort ya kokata singa wana. Sima nango ya ko mema yo na ba astral. Kuna mabe nyonso yosala bato yoko vivre yango x7. Sima ya ko vivre ba mabe nyonso x7 yoko kanisa yondire yozala lifelote. Ceux qui olongola yata zemi moko mwana wana ya kolando kuna na ba makila. Ceux qui yo ali salaka bato ba mabe ba makanisi nyonso ya mabe yokani selaka bato. Yeko koma bademo pona konyokola yo. Soki yokimi moyen yozala protéger kuna yezate pona nini nzoto na biso yezalaka protection. Soki problème yolamuki comme cauchemar. Mais wana bakati singo yo yekangaka nzoto na biso na molimo na biso yokosouffrir. Sima nango ange wana soki amoni ke non yosouffrir kuna mingi yamemi na eau astral. Malamu nyonso yosala yokomi kovivre yango. Yusko yoko kanisa neti yokoti lola. Soki yozalaki chrétien yokozala yotire na parler ba chrétien. Mais yezali kaka yeta. Sima nango bakolongola yo wana. Soki ozalaki musulman batire na paradis ya ba musulman. Mende yezali nango paradis te. Kaka place moko ya récompense. Sima nango bakolongola wana. Bamemi devant ba 24 ans. Non. 3e monde angélique. Bako bimisa carte mémoire moko na cerveau na yo. Babengaka ngo mémoire catch. Nini yo diaphragme. Bako bimisa PCD moko na CRT na yo. Babenga ngo mémoire cachée. Malamu na mabeno bako peser. Ceux qui bamoni ke esengeli yozonga susu na mo kilité batindi yo enfer. Ceux qui bamoni ke non bali pesa yo chance. Ceux qui ozalaki riche bazongi sur ligne. Pauvre soit infirme. C'est un peu ça ndenge yelekaka. Il juste ya démon pona na le lekisa journée oyo pambate
sans que nabakisa un mot. Alors bato nyonso oyo bazali na ba question bokoki koale comment question na commentaire. Yo aussi moto oyo yalingi koali soutenir maître Jean-Pierre mpona ye azalaka toujours ya forme maigre, ye ezalaka mpona nani donc esalelaka bino ba video, nzambe ya kopambola bino. Yolingi yotinda quelque chose soki olingi, numéro ya telefone yango 00243 81 611 867 00243 81 611 867. Alors, Nekonanga, vivre chaque instant comme des amis derrière moment. Ceux qui nous ont découvert nous à Kufa, qui n'a qu'à n'abatombo, pagosaka, kombaka, visitaka. Please, tu peux savoir là-bas, la bisuba Kufa. Please, bamote, basengela la bisuba grâce partout, bakoki. Moto oyo yalingi yazwa profondeur ya seulement oyo concernant monde bato bakufa kende na YouTube nanga koma Maître Avatar Jean-Pierre Manzolo TV officiel. Merci beaucoup. Soyez bénis.